Ebongo coronavirus ekosila o ekosila te. Episode 3. Eh, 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 ata basekaka mwasi na mobali. Tika mangole. Coronavirus oyo ezomonisa biso ya minene. Ya minene ko? Oyoki te ke awa na Kinshasa bato bakufi mingi na coronavirus? Nini? Moto akende kokufa na coronavirus awa na Kinshasa? Eloko balobi ke eza na yango ya lokuta? Ah, toya. Nini boye ko? Hein? Oza na ba radio soki misatu na ndako, ba television mibale, oza na iPhone na internet, olandaka ba information to te? Oh, kasi oyo nazoyebisa yo wana si nalandaki yango nde na ba radio, na ba internet, ti na ba television. N'est-ce pas chérie? Te mangole, tika natuna nanu. Yo moko penza omoni na miso moto yango akufi pe otuni ye ke okufi na nini? Ayebisi yo ngai nakufi na coronavirus. Hein? Ah, di. Kasika, Ntoya, boyoka. Ata maseki yango ezalaka. Bakambi ba ekolo, bayi opposition, ba depute nyonso na bakambi ya biyambi nyonso batelemeli mpo na kobenda biso Na bakambi ya matoyi. mboka, na bakambi ya biyamba, bango mpe batelemeli yango. Ngai nalandaka lisusu information te. Depuis kaka meteo eloba ke mbula ekobeta te, ngai nabima bongo mpe napolisa ordinateur na ngai. E, ezoboma e, sikoyo tokosuka wapi? Ya sika eza te. Namoni bino mpenza eh, bozolanda mikano atako bozali koyeba mpenza ntina te. Corona ezowuta na soyi to bakrasha oyo ekobima na monoko ya moto oyo azali na yango. Moto nyonso akoki kozala na yango mpe ye moko azali komiyeba te. Na yango wana esengeli kozala na ekenge liboso ya moto nyonso oyo azali na bino. Ata ngai oyo te. Soki moto akosoli, asengeli atia coude to lipapu na ye. Soki akosoli na loboko eke azali na yango, opesi moto mbote to osimbi eloko songolo to pakala neti kit, porte, bongo na bongo, eke moto mosusu ayei kosimba yango na nsima azwi yango. Boti bongo kolanda eteni ya misato ya manaka nini esila te boye. Manaka malengelami na lisanga Rodesic elongo na Nouvelle Société Civile Congolaise na lisungi ya AB Communication. Mpo na kozwa ba episode nyonso, kende na YouTube, koma Nini eosila te. Okotelecharger yango ya ofele. Tokokutana na eteni ekolanda. Ebongo coronavirus ekosila o ekosila te? Ekosila! Mbotama poko tokopesa o tokopesa te? Tokopesa te! Bitambula tambula tokotika o tokotika te? Tokotika! Maboko na biso tokolave o tokolave te? Tokolave! Tomibatela, tovanda na bandako.